Angolo Balitus. Titia solo e Yanangala Xmas. Toledo. Ernesto New. Ernesto New. René Abiri. Le Macron. Pacifica Ken. Titia Lena. Titia Malamu. Titia Bonet. Titia Banganga. Abonnez pour ma fitma. Bana Mondantie. Bana Dar es Salaam. Bana Kina. Tras Ernesto New. Bana Poto. Information à source. Sans parti pris. Bas abonnés. Moutoua qui m'a dit. René Adiri. Basobanga. Le défenseur de la presse. Basolena. Tras Ernesto New. Basi Balala. Mbote Bandeko, bonjour les Congolais. Ipe Mokili Mobimba, ezanga wabino frère Fiston Gisa. Na sepeli ko poser quelques questions et pas analyser par rapport à ba idée moka wuti ko bimisawa. En tout cas ça m'a intéressé. Mais sauf que na moi ba idée peut ozana ngo selon inspiration à Bonzambe. To lingi peut compléter moi quelque chose. Ya liboso na moni analyser azolo ba mingi. Azolo ba makambe belé azo bimisa azo décortiquer ba makambe belé mais mingi mingi azo zonga kaka na kati ya Bible. Et l'incoloba attend à caper Bible. Analyser, j'espère que vous avez c'est que tant à caper Bible. Pour bien Emmanuel, aux gens on a Bible. Pour le baké, les justes vivent par la foi. Quand Emmanuel bikisayo, aux gens on a Bible. Si qu'on n'engage ni car la Bible n'a moko yon dimi foi na we bikisio. Car la Bible non dimi que Emmanuel Azali, mais car la Bible n'a pas commis Jésus Christ de Nazareth, au commis qu'on ignorait à Jésus. Ce qu'on répond d'engage. Bande konangai na les lieux ça analyser raisonner le roi de Bikondozozo le colo vitesse colonteka mutoye ko panza baniya je kinenge moka zongi azongi bible ezali me ba vérité bango batanga kangote batanga kaka ya likoli kolomoni yemo nenga zongi place vérité zali rien altangite chiko ngai na yeko kota na place vérité zali. Vous comprenez? Ndenge zali. Donc, la Bible, pour y'a pas le coup de la Bible, il faut que vous ayez un peu d'histoire. Vous avez un livre d'histoire dans la Bible. Pour la Bible, il y a des salamans à Adam et à Eva. Mais dans l'histoire, il y a des moukou et les kiba moukou à Nyon, c'est mon an en Afrique. Oh, mais toute l'histoire, il y a la Bible, moukou à Nyon, c'est en Afrique, c'est en Afrique, c'est en Afrique, c'est en Océanie, c'est en Afrique. Oh, tout le monde a Bible à le coup de. Mais banda nga na zapona ko poser ba question te mais age ne tuna ba passer na ye banda bible banda ba passer nyonso batanga ngo ko banda tongo tipo ko me basisa page na ngote pona nini baluka ka koto ya bien oyo ya mabe ba bombaka oyo ya malamu yango bango batanga ka mais siko analyser la yego mona na ya mabe na ya malamu yango na bimisi oyo nyonso tikali concernant pona bango ba changer boni boni ya ko kotela ka ba passer po ba benye frère nde kwa fololo. Il est mort à limbo la biso. Pour na ni bazolo baboye na prophète bazolo ba ko sumana nzereza ki yankete. O sumbi na butu na tongo zo bonga na za yank. Ndenge mongo na ba frère to zo mona mupanjio. Donc toke deuxième question analyser en immé vitesse. Salut na zipe na précision té par rapport à question nanga. Mais yami balezali analyser malgré na za éclaircité, yami balezali est-ce que o sambelaka? Est-ce que yo ndi makanani? O za na doctrine nini? Nakotuna na kozongi sila ebo alobi ya liboso zi réponse te Yesu oyo bango bapesa Yesu nga na benga ka Emmanuel abana ekolo bana proverbe na zongi sila proverbe akoki yango te omoni kazana libanda po isi ba yeku sila ye mabe deja alana ko ndima po muto abeta ka bale banda mwana mukia ko za grand joueur muto ayeko beta bale na kimukolo akokoka bale te ndenge moko na ye bazwaye de te mwana mukia ba bebi sa ebongo ya makambo wana yango moni azaka na makambo wana mutu siko analyser la lobby boy atuni ngai osekende ko atuni ngai olobi kutu nini na lobby boy malgré na zo wae klexisma te ya question na poser yo wana na tuni yo boy osambelaka osambelaka nani ozana doctrine nini. Ah, soko to lobi ke osambelaka wapi? Ngai na sambelaka kaka Nzambe. Oyo azali me église e banite. Ozo comprendre? Posoko na tuniyo na bina zonga no na question na tuniyo église, oyo bobenga ka Yesu ya liboso sala ye église ango kombo na ngoni. Kombo e banite. O église o Yesu asala ka ya liboso kombo na ngoni. Église ezali. Kombo ya église o Yesu asala ka ya liboso. Yo za pasteur. Soma lobi a koti na synagogue. Azo ko enseigner na synagogue, c'est-à-dire na place a kota ki.
et ben mpaka ba vanda ki ça dit ba vanda ki na lobi li sangé ke vanda ka place église ezali église oyo Yesu asaka liboso kombo na ngoni po bino abozana na be église aseke ezali évangile selon moto na moto église ya Yesu ya liboso kombo na ngo nini. Point d'interrogation. Église, tu as l'église, ensemble des saints. Attends, si yo tu n'as église, ni yo na sambe la. Ensemble, na ébiti yo na sambe la. Ya moana église. Ensemble des saints, tu peux répondre si yo na sambe la ka nzambe. Voilà. Oya sali mokili, oya sali na Adam na Eva, bakoko na biso ba bota biso. Oya bo aza yo yo za moana nzambe, te po yo nzambe te muta sali yo. Yo outi na canation, ya bakoko, soko za moana nzambe. Na minute yo to tane émission yo, bimisa carte électeur no total identité. Problème exacté. Teto mona mboka nini na kokwa tata na yo. Soki kombwa nzambe zawa. S'il vous plaît. Toza mona nini. Et puis nous on félicite au peuple pasteur tout. Oya danze ba kima nani pasteur na biso soki kabunduka lesa. Kabunduka lesa. Na beta ye moko moko boyo abengisa biso na barobino. Na chez l'amputo wa kende États-Unis. Akokate me yo na félicite aux frères moko courageux. Poko ya frère na yebite ye bimiti na biso identité. Ngaso na tangyo mbar. Pesa me identité na nga je suis chrétien. Té wana esa identité té. Tso komi na barrière, ba soda ba tunio, pesa identité, pesa kani. Mais congolais, naza chrétien na kati ya Congo. Bible lobi na biso. Mais mwana nzamba lo bakate ke naza congolais. Yo komo kabula, siko ba bazambie, bazaba ku bazaba na nzambe té. Par rapport ya ba continent de ba kabula la biso, ya ngona se retrouver en Afrique précisément na. Na tcheu ma mungu na munoko, ndengo po bi ba continent ba kabula la biso. C'est que Yesu pe azam makambu na biso te po Yesu ayaki po na biso té. Yesu ayaka bana ekazite yo utakoloba komba giyanke utakoloba wa na lamba kiyo bien utakoloba koloba kiboye ba tu musu ba notel sa maboko na nzela ba fetiche ba te ba no bien ba voyant ba voyant bazaki na ba fetiche ba voyant ba ngonde mutu ba kiko lata kombo a Yesu c'est à dire quelque part on se reconnaître kombo a Yesu te na reconnaître ngona giyanke yo ka skone kombo ba yanke yo ka na biso skole romoko bible lo biboye. Toute l'assemblée qui ne confesse pas le nom de Jésus n'est pas de Dieu. Toute l'assemblée. Et attends, Bible peut, écoutez, Bible peut consommer les Bibles qui parlent pas. Bible consommer, Bible consommer. Bible ouais la question. Ma commune est commune. Bible ouais la question que Emmanuel Azali. Je vais le baguer à l'okuta. Bible ouais le Emmanuel Azali. Tikanga na loba Bible loba raté. Bible nde ba komaka. Mutu ba komi, mutu a komi Bible. Koye balelo. Alobi selon. Azama lobo ya komi azana ngo sirita bi selon ngai. Selon Matthieu, selon Jean. Aye bi si ote obli o sala ngo obligatoire. Alobi te ka ondi mama kambwane za bi selon ye. Tiko selon ye boni boni yo komo sala ngo application. Mais nengi ni makambo yo zon di majesté o ke lo makamba selon wana. Yo zon di majesté. Selon wana na Bible. Yo zon di majesté. O zon o pesa example bongo neni po ezana Bible. Te na lobi ka se yangwana ba bi selon ngana zon di majesté. Hésitez. On a Bible. C'est Emmanuel. Emmanuel est présent dans la Bible. Ça dit Bible est dans la Bible, vrai. Oh, ils ont dit. Que Adam et Eve, on est basé sur quoi? Ils ont dit Mayango. Bible, ils ont dit. Ils ont dit Mango. Ils ont dit c'est la Bible. Faut son aïe na histoire. Ils ont dit Mango. Ils ont dit Canyon. Ils ont dit. Ils ont dit Mango. Mukile Sama na ngona bangote. Analyseur. Ils ont dit Mango. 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 Na tuni so ezana na Bible. Pour Emmanuel ezana na Bible ngana ndimi. Na mona ka peta ngako te ma. C'est long. Mais donc dans le bayo mon ko zone di make et ça peut vrai. Té na zone di maiza vérité ça c'est long. C'est long bango tant bazala. Et le ko ça c'est long yo ko pese la ngo exemple té pour yo mon zone di mango té. Té ko pese exemple mon oh yo zana ngo bi ke tala bande ba ko cela ka bino we meta vérité yango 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 bi to komeli yango. C'est long na lobi c'est long ba pese la ngo exemple na tuna yo sous. Ya mi balé ya souk ezana boy conseil gratuit analyseur. Bible ba tanga ngo littérairement té. Bible c'est ngara vous allez inspirer na Saint-Esprit. Yo autant ngo littérairement Bible bi marché yo pour bien exact ko tambola. Mais décortication Saint-Esprit ezani. Saint-Esprit mon limo mo sang. Yo ozwa ngo ap. Dès que na ambi Jésus-Christ. Dès là na o. Dès que yamba Jésus-Christ comme ton Seigneur et sauveur. Dans Nzambe abomi mo kile à Sodome na Goroma. Na buna nyata yoka. Alobi na biso boye. Akeya ko yoka lisuzu mutu te. Gloire à Dieu. Frère, yoka na yebisa yo. Ako yoka lisuzu mutu te. Gloire à Dieu. Ndengo banego benga ye ndengo banego benga ndenga koyoka te gloire à Dieu
Bon sambo nyo so sambe la kawa o nyo so lobaka e simbaka te gloire à Dieu boni boni so ki nzamba za jise netio yo po kozo ko andre ngi se ke zo kota yo kozo neti andre ngi sepeli na sepeli boni boni yo zo ko andre ngi mbuta te yo zaka ka na sepeli no pona nini je te comprends analyser na comprendre yo lo bana ye ke nzamba za misi na bible zo ko na bible mais le ko za langa na zo ko re bible parce que Sodome et Gomorre eza pe na bible eza vrai parce que exemple nzamba pa lo ba ngona ko bo masumo kil na maite na moto te ba on la bible kaka ngana ndima yango yo po pesa exemple c'est qu'on croit nango que ça vrai et ça mabe mais le qu'on croit nango te ndio na beta iso bona uzo ba reference na bible non soit tu beta masolo ya Congo tu beta masolo mususu église oui quelque part cause na raison église est liée ya ba saint saint li kolobanine muto ya sala mibeko ya nzamba to sa ngonde nzamba sengeli mais eza na pasteur mususu soit disant pasteur n'est pas le pasteur soit disant pasteur ba soit disant pasteur parce que quand on parle de vrai c'est qu'il y a des faux. Alors, le cas vrai pasteur Bazali, c'est que faux Bazali. Faux Bazali. Vrai Azane, tu yo boye. Le cas où il y a 12 te, il y a 13 te, il y a 13 gloire à Dieu. Quand on a 12, na 13. On a 13. On a 13. On a 13. On a 13. Mais que c'est 12 ans, il y a 12 ans. 12 ans, il y a 12 ans. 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 Il y a Coutino, ayoko te na église no tanga ya biso petit yo ko ti monda 12 mbongo nyo sa kongoli akena ngwa tike o vide deja komo laksa nzamba za kana rompo inga bate nzamba za na victoire te po yo bato ba baby si kongo nga kutu na okama bato nde baolo bana politique bato ba baby si ba kongo eza ba pasteur ba baby si mboko yo ekomi na nde kona yo bozo yo kana isute soki wa apesi yo mbongo mutakufi na famille o ye mutalie yo eza bino me yo sikolo kolo za na mutasika tenda kalamba ina nute oyebino ba 12 te oyebi pe pratique te yango zo kende pe zo croire pe na nzambe pe na ndenga za boire nzambe soka linga kwa yo ka kombe oza neti Andre Kimbuta yo matata poni metala ndenga na poste nini ngena zala te oka o bomo Andre Kimbuta bima na poste nini nyo sote o poste na poste gouvernora na lebe nyo sote Andre Kimbuta longo ba longwati ba remplacer tout le monde est remplaçable te azaka na position te mais biso na yo moyi oh frère biso na yo moyi analyser nzamba yebi na yebi sa yo ke na bana ba patron bazalaka na ba mbongo ebele le ba luke lambo akolata ko ngala la économie ma mbé économie zéro mais c'est ça eliko ba na mbongo men soko zanye ko eliko ba nini eliko ba yele na ngoto ko sane zaka te de ko zana nzambe ko mitika ka te yo zana nzambe te nzambe ye moko atinda ka atini atini zi nanga na ka mamuta pe nzambe ba bible azo ndi ma bible te kene ko sasa yobo asasi yobo yobo pe mo sina kimi na bana abitika ka motema sasa ye mo sina kimi na bana tala siko nivo eza biloko bakabolo ya mindele yo oh. Lobate bible mutu basali bible za ba mindele ngana ko comprendre te loko bakoseli yo yo pesa ngoba anu exemple e loko bakoseli yo ozola kisango bana na yo nazolo baba ndi mateza selo bandi mate bona na ondi mama kamweza bible so na ondi mama kamweza bible mbe na sino discussion te mais na ondi mama ni mama kamweza bible te ngasko reference tangeza kana bible reference na ngeza na bible et puis na o conseiller le quoi ndeko congolais na kata mura bonzambe na lobi na oboyi le quoi na no kufite. Le quoi nan okufite nzamba za na po et puis ba sala ka bo nzambe za na za na projet pour na bango soko dimi Jésus-Christ comme seigneur et sauveur na yo personnellement personnel Dieu soko dimi komo ya mabelo ko la mal à l'aise na mutuna ngai ezali péché eza makamba mabe na ko ndi makomba ba yankete gloire à Dieu yo yo bisanga yo lo za na ko ya baté le soko dimi Emmanuel très bien na zongi silio voilà soko dimi Emmanuel comme ton sauveur et ton seigneur personnel té bon moi ils attendent quatre jamais abo et Emmanuel yoga na ebisi yo kate Emmanuel azalo ko ngai o vandite na bi Emmanuel azalo ko ngai njoto ko ngai ndenge to ta ka Yesu ngo gani ba Emmanuel awa o banisu ko zonga ba ko yango lisu na histoire na pesi batu oh la la na pesi batu histoire so boni boko sa batu fo boko sa batu na komba Emmanuel boko sa batu na komba Jésus te komba movema yango moni na zongi o moni logo na ebisi bo ndi makaba sava oza fonde te na bi bo ndi makaba sava neti biso Emmanuel yo lobi lobi yango na tema na tombola sabi pour pas sanga moi espace kaka Emmanuel na bina nga na bi Jésus bi wana komba bakaba na ndimi na longwe place wana si kona bi Emmanuel oh yo moko za convaincu na parce que Emmanuel c'est toujours lui c'est toujours lui Dieu ah mais nga kona za noir na ko sambe ya mundele te na ba livre nyo so za na ngo soko yena ngo mona satana ba cheka mutu mwini satana mundela za kate wapi ba livre nyo so na monde ba cha satana mutu mwini ya mundela za kate ngana na ndimite satana oh tuna bato aba satana nyonso yo kana biso mwindu eza nini eza nini mwindu
Il y a un que Bible est littérairement. Il faut que tu Saint-Esprit à littérairement. Saint-Esprit. Mais si vous posez une question, mon pépé, je m'en conseille, je ne sais pas. Yonde, mon tour, mon Saint-Esprit, est encore mon pépé. Je ne sais pas. Lola, nalu fele za mukila makanisi. Muta vandika kanisi po bangisa ba kongole. Ya bangisa mondi mubabi batu basala kama bete fona lo balola nalu fele za te. Frere yebaka lelo lola nalu fele za na sesoko kufi. Lola na oka yango kufi lu fele neza ka. Esprit diabolique le visayo. Esprit diabolique za la kate. Esprit ba américain ba osa l'église entre et les américains ba osa la Jésus-Christ yo kolobanin. Ba américain ba. Babi ke royaume de Cézali en faire paix. Entre et les américains. Ba commerce. Tenabi entre et les américains ba osa ba commerce. Ba commerce na bango. Pas la bise au Africain, mais aussi la commerce. Pas la bango moko sur basa commerce. Bango siko yo, baso sambela ngo neti binote. Bango siko moni mboka na bango ndengeza. Tala mboka na biso ndengeza. Yo tozo le pas la mboka. Balobi place ba nzambe bazali passe za rakate. Tala mboka na biso ndengeza. Amen. Ebi ke mboka oyo. Mboka oyo nzambazo ko epargner na ba danger ko le Congo ezati. Te yo zo lo babo epo kufeli mutute. Bande ko ba kufeli. Ezase parce que prier ba kongole nzambe ba kango. Te ayo ka ngo te. Etengama. Na badiso ko asire le ko moko. Prier ba kongole so ko ba yo ka ngo zela le ona ebi so vérité. Na tango tiseke da ebi ba musuba mitumba. Oui. Na vote. Nzambe pena talibo ikuru. Prier ba kongole nyo so ba sambela tiseke dazo. Li kombo ni nebima. Yebi sanga passé. Kombo ni nebima. Oh, yom tozo ba. Te no ba to komo banga po ba okango komo ya kabila ebima kozo banga. Mwana ngo banga. Ngo banga ndeni. Siko komo lo sabo bo sambela ka wane ke ndaka wa. Ba tu ba kufe bele tango ti seke da zaki. Frère, tika yo zana. Frère. Fololo. Zela ngana so la. Frère nayo, tika na frère frenage. Frenage. Tika ngape mo 2 minutes. Ma solo ngo be. Tika ngape mo 2 minutes. Ici et si là. Ba tu deja si ba comprendre bino botika ba se. Bosambela isute, boza ramite mama lamu kokaka. Wane garema. Botika makambo ya ba commerçant yo. Esprit diabolique anti commerce na bango linge beba. Yango na boni boni ba tata ya kala ba tangela yo tozaka na église catholique missioni soki na armée na nini kintwa de zaka kutu mu ebelete 4 mais mukile zaka bien batu bazoka ba mais église de élevé moni ya lobi ngapa na tikile ngapa na 2 minutes na ngai o comprendre nenga za bo ngapa na lobi ya suka frère te po za duje ngapa na lobi ya suka alinga duje bino amoni ga ya ko défendre bible. Ako defane na ba pasteur ba commerçant. Ako defane na ba frère ya Christ ba yemba ba zo transmettre bana batu. Ba zo botola ba sia batu. Ba sœur na ba frère. Yemba ba zo tambula makolo. Ba lobi mo na nzambe azali. Foza na kamio. Yemba ba makolo ndenga zabo. Biso bana nzambe ko tinga ko mi lu mabezo a biso te. Le sambo zali poseri ya tata na bana na ye. Continuez qu'on semble la cotique à te. Il n'y a pas d'une ignorance. Continuez qu'on semble la tête. Lola et Zali, en faire paix. Lola et Zate, Loufé, Loupé, Zate, Zamokila, Makanis. Boni, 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 tout n'a pas d'un an à mon nom. Et l'autre côté. Makambo et Zaya Bible, Makambo et Bible, Bible le Biboui. Et Milani Koloa Souka, Raname Kosunga, et pas Sunga Malisusu. Makambe Glise et Belé, Zamakambo et Sikate. Bible le Bibo, mon Abbeglise et Comme Belé. Ce Comme Belé, c'est accomplissement et la parole de Dieu. Bible le Bibo, on a mis de l'argent. Ce Bibo, on a mis de l'argent, c'est accomplissement et la parole de Dieu. S'il vous plaît, messieurs, s'il vous plaît, analysez. Tikilangata, analysez. Tikilanga, analysez. Bible le Bibo. Ba sentir be fait ya ba ya bonzambe kanika ni sala ba ngezo be ba yango na oyeba ke ba frère ba ngiba ko sa consommation lokola misale zate ba komi ko 13 binonde e ministre akoma na mutuna ya sabe le lo ko bimate lo be ko bimate ba zo beta bino ba mofe mabango ba komesa mbila
Kanigani na nakata pari analyser raisonner le roi de Bikondonozo. Ya wili mushene pota Congo les lumières d'Afrique. Zamba vitesse bazoye biso en direct. Chamo ya Marika coffre fort babo ya bandi mate bilamba pamba pamba. Julia Paola Schengel. Ya René Abiri. Bon albi. Eleni Paola. Albi tout est vanité. Paola. Tout est vanité. Patron momi a dansé. Na pesi mote ne glisse. Ola na bamo ya français te yaza linga la foni po ba kosa bino bazaka na bamo ya français. Tout est vanité. Toi tu es qui? Tu es français. Ba français. Ba koma kote ya na anglais mu tozo yo kate na église. Bango ba beta ka ngonyo so. Ba oui, tout est vanité. Ne se goleka. Oya lobi wana ebelo ni asali. Ne se goleka. Ne se goleka na place wana nyoso. Nga na pesi mote ne glisse na église corps du Christ nyoso. En tout cas, Munguna lembi sabino te. Tangela biso pe église à Jésus. Ba pasteur nyoso. Église les messagers. Ba quatre messagers. Ba Mouzé Dani, Mouzé Adolphe, Mouzé Albert, Mouzé Pierre, pasteur Jérémy Tsukula, pasteur Odiloma Kupilangara, na Pesimot, na pasteur Robert Yankambi, pasteur Paul Ntsumbu, pasteur Emmanuel Bandefu, pasteur Joël Poudi. Na Pesimot Mbote, Papi Tsambu, ba pasteur nyoso à l'église corps de Christ, je vous salue. Boka nga mananza mbe bote ya batu verite ya mwende kwa mbatu na royaume des cieux. Ma komensa nyoso bapesi bino mbote na kombo ya nzambe. Ma komensa. Trap RTC New. Nanya kolo bali susu. Titi ya solo eye. Ya nangala ikibas. Toneka. Batuba. Trap RTC New. Batule. Trap RTC New. Batuba. Rene ya biri. Batule. Me Macron. Batuba. Sisi kate. Batule. Sisi lenda. Batuba. Abonnez-vous massivement. Pas na monde entier. Pas na Dar es Salaam. Si ta moitié. Pas na Guine. Trace RDC News. Pas na Poto. Information à source. Sans parti pris. Pas abonnez. Moutoua qui m'a dit. René Adiri. Pas na nga. Le défenseur de la presse. Pas na nga. Trace RDC News. Basi balala. Let's bad.